Koko, mwasi na biso, veuve na biso oyo Pululu atikeli biso. Mama, ngai conseil na opeso kaka, vandisikanga makolo, vanda na se, lela mobali na yo. Tout entendre. Moi aujourd'hui. Yango wana tomoni lelo actualité mosusu, babimisi bafoto ya Armand ya bolumbu. Vraiment, eloko ekomi yango fin du monde toli. Tout entendre. Moi aujourd'hui. Ntango onosala wana, oyoka goût, ti bosala, oyoka goût, mais ozwi oyo kopublier moninga, mpo na nini? Mpo na nini boye vraiment? Tout entendre. Moi aujourd'hui. Koponi kopublier moninga, opublier moninga oyo aza père de famille, aza homme marié, eza kitoko te en tout cas. Tout entendre. Moi aujourd'hui. Mpo na nini kozwa okende moninga abimisi mbongo na ye ya pasi, bandeko nde baza ntango abengisi bango te, abengisi yo oke, po tokomi kuna mpoka okometeka des arts. Jésus leur dit, allez dire à Jean ce que vous avez vu, ce que vous avez entendu, que le boiteux marche, que le sourd entende. Moi aujourd'hui, je témoigne la gloire de Dieu. Merci Seigneur. Alléluia. Aucun problème n'est problème. Sourd entendre. Moi aujourd'hui, je témoigne la gloire de Dieu. Merci Seigneur. Bonsoir, bonsoir, bonjour, ça dépend de l'heure écoute à bino esika bozali na kati ya Son Père TV. Balobi bayembele basangana, balobi Son Père TV beto libanga, autrement dit balobi beti likofi yo moko nde moto oyoka mpasi na motema. Là je vois directement ma maman chérie, balobi ma maman de cœur, balobi Elisabeth Shungu, mwasi Nzambe, veut dire vraiment Nzambe asali na ntongo ntango aza na makasi. Basi nyonso bilongi mabe, Nzambe asala bango ntango akomi fatigué, komi kosala bango mbangu mbangu. Napesi moto esika azali gros bisou, bon séjour à Kinshasa. Balobi motema ezoswa, napesi so moto so, balobi elimata, balobi mwasi moko boye ayani kaka ndemi ndemi, autrement dit litungulu elimata. Balobi songo latelema solo, modèle ya solo, donc ya dessinaka elamba na papier dessiné, papa kanda adessiner ka ndenge ebima na kati ya Louva. Balobi Louva numéro 26 na komi na Barumbu. Soki oke, atongaka na prix moko abordable et puis bilamba ya kitoko. Lelo nde toyela basujet na biso ebele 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 toza nango. Tosimbi sujet ya Mosa Pululu, tosimbi so sujet ya ndeko na biso Herman. Kante mwa bozala nazomona eloko mwana kitisa makambo eza mibele na motema, nakitisa yango DJ. Entendre. Moi aujourd'hui, je témoigne la gloire de Dieu. Merci Seigneur. Voilà, de retour déjà na kati ya plateau na biso, balobi na Son Père TV libanga mokuwa ekota na minu, veut dire ezala pasi mpo ezoswa, veut dire vraiment wana natali, nazongi su, namoni Pegi Lelo Binda, balobi semeki de moi, veut dire leki ya mobali na ngai. Donc tocontinue mission awa, toza na appel ya direct, eza depuis Paris. Akose présenter te, mais aza na mposa apesa avis na ye mpona makambo ya mwasi ya Pululu, et puis de opesa biso avis mpona makambo ya papa na biso Herman Kasongo. Mpona mwasi ya Pululu, ndenge mobali na ye akufi, azosala baémission na sir, oza na poto, ozolanda, olobi nini mama na ngai? Ah, merci Aminata, c'est émission non depuis na Paris. Naki napesa avis nanga par rapport ya mwasi ya Pululu. En tout cas, mwasi ya Pululu aokisa Pululu soni ya liboso nano. Abimi na mwasi moko ya nzala, akosama mwa asali te. Na kotala bambanda na ye, soi-disant mama ya bana ya Pululu nde bayaki. Bayaki ayebisi ke toyei topartage biloko. Bayaki sifi mpo basangisa nde bana balela ensemble. Il faut azala reconnaissance na bana wana. Akotala émission mona atalaka Pululu ye moko azoreconnaître bana na ye, bapose ye question: Pululu aza papa ya bana koma bino, aza papa ya bana ebele. Alors koko mpe faut aza na motema ya kondima bana wana. Lelo azolela makolifi: pesanga lopango, pesanga lopango. Lopango opesa ye ekozala kaka mpona papa ye moko aboti na Pululu? Non, Pululu aza papa ya bana ebele. Nyonso aza na le passé na ye, aki déjà kokuta Pululu na bana wana. Il faut andima bana wana, atika koleka kosalaka baémission ke Pululu azalaki na ndako ya manzanza. Namonaki azokisa mobali na ye soni na ndako ya manzanza wana. Koko andimaki kaka Pululu bongo. Tokomona elongi mabe ya koko ezaka ndenge ya motema na ye. Soki alingaka koko, Pululu alandaka Pululu mpona kitoko kaka. Mais kote ya elongi mabe ya koko, koko parfois ase retire mwa moke, atika aprotéger bana na ye. Aza avanda na se na au moment azoleka mpona kosala baémission, eza moment apomba bana na makila Yesu na église. Kaka kobondela eza yango koleka te koloba kolobaka mpona nini. Pe de un, il faut respecter papa Masumu. Papa Masumu aza papa moto atiki mwasi na ye, bana na ye, aye kopartage na ye mawa. De même mpe na Pakalowi. Pakalowi aza membre famille ya Pululu te. Or esika koko alobi mama ya mwana nde apesi papier wana mpo Pakalowi atanga yango, c'est archi faux. Ye mwana mwasi wana te moto aboti Pululu, ayebi date de naissance ya Pululu te. Ba parents ya Pululu nde moto bayebi date de naissance ya Pululu. Mwana mwasi aza na droit te bate kopesa papier epa Pakalowi, Pakalowi ake koloba. Ayeba ko respecter mbongo ye alobi alingi aportele Pakalowi plainte. Abomba yango akotisa mwana wana classe, azwa soin ya bana po Pululu atiki bana ba malade. Atika tika tika aza mokolo ya Pululu, aza elongi mabe po soki mopende ya Pululu eleki elongi koko wana ya kitoko. Alors faut azala na ba limite, atika bana kimia, alela soki akolela ata mobali na ye te, asala semblant mpo na biso ba fan ya Pululu. Asala ata semblant to comprendre ye. Asala koke kosenga kaka na mendiant te. Pululu atika kozala mendiant te ya koleka na beka kosenga bo sauver nga, bo sauver bana asalaki yango te. Alors a garder bonds na ye, a garder personnalité na ye. Wana mpona mwasi ya Pululu. Atika bakose po ntango asali asali Pululu te, asali famille mpe ya Pululu po Pululu asimba te. Ntango bazotaka bomiki azosala combien azochoke bango. Po ya bango nde ndeko moto ye koko na famille ne bamona ye koko azosala nde nyonso mais famille ya Pululu emoke Pululu emona so Pululu te. Alors aza na ba limite na ye, aza oyo ye azali epesa biso mawa. Mpe soki mobali akufi dimanche yo lundi koyeba biso le conseil ba émission to tape bien tozonga mpenza bato baya tosala na liste kokoyebisa biso liwa banene te po bataki na ye bamataki bisi ki balalaki koko fa explique biso po tomoni ke totiki koko aza na mawa pululu or ye azalaki so fati neke na nanga na mawa te misu kaka lokola ntaba bakomi na tete nete azoluka place nini yango kolema ti eza kitoko te kote ya Herman. Herman il faut asikise pa mobali na ye et pardon pa mwasi na ye parce que Herman na biso toyebi ke Herman aza marié. Ko ba video wana Herman ntango asalaki yango, est ce que asepelaki akopesa mwasi ke nalingaki moko quelconque na devoir na yo, yango tobimaki na ye, yango mwasi bato bakomona mpe ba video wana akoki mpe kopardonne ye. Mais Herman abombaki yango, eza de infidélité. Asalaki yango mpo na nini? C'est que mwasi Herman aza kitoko ntango alandaki mwa mwasi moko ayokaki nde bien. Eza soni bandeko na biso mibali baosala mwasi alongo na moi, mwasi alongo na pasi, mwasi oyo mosu alongo mpo bande kotambola eloko moko te, amemi yo isifi ata na biso te poto na paradis te, nyonso kufaka ata na poto abengaka esifi paso biso congolais tomonaka na Kin mais alongola te yaka osanga te oza reconnaissant yo na belle famille olobisaka belle famille te eloko moko te ni moto ososaka belle famille te okangisa belle famille kanda mais acte lelo osali mutakala na yo emonani osenga mako kilo pardon oyo olobisaka bango te osenga lisusu baseme kilo pardon ososaka bango te. Herman asali mabe ati ayoka asali aluka asenga mwasi na ye pardon as'excuse. Ma chérie, sikoyo en tant que yo oza mama mwasi na ye, pesa okoki kopesa conseil na yo mpa mwasi na yo, okoki koloba na mwasi ya Herman nini na situation oyo bazotraverse na minute oyo? Eza pasi tolobaka na biso kaka kolimbisa facile te. Otala naza terme na mobali na ngai, tosala eloko moko te, mobali na ngai te difficile. Donc nakoza na conseil opesi te mpona omitia mpe na esika na eloko oloba ke alimbisi Herman, mais tâche vraiment mpona kolimbisa eza difficile, eza vraiment difficile, akokoka te. Donc omona koyeba Herman anomo mpe Herman abandaka koéchappe, donc azala mwa aza makasi, aleka émission mpe te, asali mpe personnalité ya mobali na ye te. Wana eza niveau bakolimbisa, soki akolimbisa mobali na ye eza ye, soki amoni akolimbisa ye te, azala motema alimbisa mpo babo déjà mwana, mwana aza déjà na kati, asangisi bango, alimbisa ke papa ya mwana na ye. Donc soki alimbisi Herman, mais Herman na tour na ye azala toujours fidèle epa mwasi na ye. Po tomoni lelo mutakala ya Herman, toyebi te na mitakala misusu Herman asalasala, toyebi yango te, tomoni premier mutakala. Donc soki asalasala mitakala misusu abomba na minute oyo, ayeba kos'excuse, asala mpe elongi ya Nzambe, asala prière na mwasi na ye, bas'excuse. Donc as'excuse pa mwasi na ye, aza na bon terme. Mais mwasi ya Pululu, bopesa ye conseil, surtout ye nde bopesa ye conseil, avanda na se, alela mobali na ye, atika nkombo ya papa Masumu, atika nkombo ya Bakalowi. Bino nyonso boza bacomédien, ntango ye azoloba mabe ya papa Masumu, azoba Bakalowi, azoba directement na bino mpe botikali. Na cimetière namonaki bango te, bayaki bapartageaki na mawa. Moto nyonso aza ba disposition na ye. Ntango mosusu esengaki ana mbongo transport cimetière te, na velodrome koko asi ateki coffre wana, mais bino soki okende aza na ntango alata na ye. Koko azala vraiment fille moko ya stage, kotala bamama ya bana ya pululu baleki koko na mayele. Donc koko asala effort mpe na aleka lisusu na média bake na oyo na lese est nasengi bolimbisi. Non, toaka posa nango te. Donc afanda kimia, azela soki bakosokola ye, mpo ndenge eza botutu nde esala ye bongo. Soki bakosokola ye malamu, kotala mobali akufi, faza na émotion wana, mobali psikanda ya kitoko te, kitoko te. Herman atika makambo asali ya motakala wana, atika, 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 eza bien. Wana eza style moko apesi mwa monnaie de singe, afuti mwasi ya monnaie de singe na oyo nyonso mwasi asaleli ye. Abomaki, bomaki moko kuna, azokosa puisque azoki malade, po tomoni ye na video wana sa pacoche. Soki aye azoki malade, apesi na fille ya bato, ata lelo toki fille ya kopardonner. Soki mpe na mwasi azalaki ya malade, akontamine mpe na fille ya bato, toloba nini? Eza soni na bandeko na biso basa, eza bien te, kitoko te, eza kitoko te vraiment. Atika eloko asali, aya mwana asali, eza bien te. Ayeba sikoyo ndenge nini to azalaki mapango. Ntango mosusu mpe fille abimisi video wana, ese Herman ashokaki na likambo moko mabe, yango fille wana abimisi video wana. Eza kaka pamba te, eza te to Herman aluki mpe te, eza mpe ese po beza motaka tosala yango po biso tozala mibali kaka nzeto, eza mpe Herman, eza mpe mibali nyonso. Donc Herman asali mabe, donc ayokisi mpe papa na ye elombi soni. So totali mpe kisi papa na ye elombi soni, to bani elombesaki, apesaki Herman mpe conseil moko mabe, parce que oyo Herman asali ezalaka te, ezalaka te moke te. Donc napesa yango wana, eza bien te. Ayeba ndenge osola na belle famille na ye, po belle famille endimaki mwana bango asala démarche, apekisi Herman, belle famille endimaki. Azonga sona makolo ya belle famille na ye, asenga bapardon, asenga mpe na bafani ye mpe pardon. Tala, tokolimbisa, mais mpona mwasi c'est difficile te soko olimbisa. Ah, vraiment merci, merci ma chérie, merci vraiment, merci, tosepeli. Cher internaute, Nancy boyoki Aminata alobi eloko te. Mutu na moto azobenga, opesa avis na ye. En tout cas, mama Koko, bongisa, bongisa, vanda na se, lela mobali na yo akokisa ata un mois pamba, 45 jours, comme ça otelemi, obanda koloba. Nga en tout cas nayebaki te. Lelo to na émission nazotala leki ya Shiko Mwalimu que je salue, azoloba, lobi Shiko nani Koko aye après kokunda mobali, acréer des autres na kati ya lopangu oyo esali ke famille ya mobali balobi na ye: "Kende na yo." Kasi soki okokende, souci na ye eza nini? Batuni Mwalimu, souci na ye ezalaki nini? Oyo souci na ye ezalaki ke mpo na nini bana mosusu ya Shiko babimi, fale mpa bana babimi. Papa kutu envie azondima kutu bana na ye moko batonda. Shiko oza bana mabe, abimisa papa bana ebele. J'espère atangaki Jesi, atangi na bana mosusu. Batuni état civil ya Shiko, Shiko moko alobaki ke Shiko ane marié te, mais akosala motu te na age nanga. Ndenge Michel elekala na Eko RDC alobango très bien, abi na age nanga Shiko akozala mpa motu te, mais Shiko aye na mwa motu na kati, mais naza marié te. Donc ye sikoyo eloko nini ezoswa po ye mo papa na bango na kombo atangi kombo ya bana na ye, areconnaître bana na ye. Donc eloko epesa kanda nde yango wana, andima bana balimba. Donc kilo ezoleka pa bana ya Shiko, yango mpe epai ya ye bana Koko, yango mpe ezoleka pa bana wana mosusu. Mama na bayaki te ke bakabola mbongo mama Olive, nde azoba babi bakabola mbongo mama Olive. Eloko epesi bango, ndenge ya pulu alobi très bien, ezala bango, ezala ye Koko moto asimbi mbongo, ezalaki na mama Eugene moto azalaki na mbongo wana. Nano eloko nyonso bakosenga bake bakompani bango basombi. Donc ni famille ya pulu ele mbongo wana te, ko vertige nini azozwa? Azalaki na posa mpe mbongo wana, asengi déjà lupango, afanda agarde silence na ye. Soki akomona lupango, bakopesa, bakopesa. Oyebi ke ti avandaki likolo, aka azolela mobali ne na bomboka na monoko be na bomboka na monoko. Tokosila bango esani, tozalaki no déjà ntango molai, ntango déjà osila na oyo osili na onga bango. Soko fibo fibo, ntango na ye bongo esilaka, omoi kobia te. Koko aa na mawa pulu te, échappatoire ezali kosala na bapema lokwa moto angi akende, aza nango te, ana somo wana te. Donc peut-être koko pulu abandaki koétouffe koko ndenge na répondre tu. Koko ndenge alobi ke baningani nyonso bayaki, bande kolela kolela lico, balingaki Shiko te, ye moto alingaki Shiko, agarde silence. Voilà, so moto alingaki Shiko kotala mpe nani pulu ndenge akufi mo, akokufa mpe choc ya ye koko. Pourquoi amena amata komenase pulusu na scène na epo RDC na ni oyo batese tele réalité basala pulu azolamba soki eloko kokate lingala azongi kokakate lingala kabola ya Thomson omona defi moko ya nzala depuis longtemps kabola ba Thomson azokate bato biteni biteni pulu areproche apesaki lingala moko mabe. Ça veut dire ye mpe atiaki mpe pululu mal à l'aise. Ntango asalaka emission oyo, ba voisine na bango bazalaki nzinga nzinga, baozwa ye ndenge nini? Belle famille ezomona ba emission oyo, baozwa ye ndenge nini? Seke asepela liwa pululu? Kusu moto wana ozalaki ne bozalaka ne bien mama, ata ndenge nini osala emission te, ata ndenge nini osala te. So lelo ye ya pululu a repondre, a repondre a éclairci bato nyonso oyo na ndenge koko atie bato nyonso baveugle, ba aveugle ba eh. Libaki na mbongo yango omoni ba basi babimi baza na posa tokabola mbongo mbongo nini aza te moto aloba moto akabola eza famille ya pululu eza ye te soki bata oyo aye aza na mona partout boye topesi partout partout toye mpo moto otikali awa ozala bongo atika kosala oyo asali eza kitoko te apesi ngai kanda kolobaka nini na bapululu tozalaki na contener oyo bande kolala wana na mwa eteni ya mousse ah mama. Ah ndeko muasi tango omoni ke pululu aza na eteni ya mwasi babi mwasi azalaka nde mayele koko asalaki nini tango amoni mobali aza na eteni ya mwasi koko bolalaki na mwasi wana koko ti olobaka zongaka mutu koko bo partage ne nzoto bokaboli ba esprit hein koko koloba te po mbongo oloba non bokabolaki ba esprit bokabolaki mitoki tolo na okweyaki na nzoto ya shiko ya shiko okweyaki na tolo bokabolaki ne ba esprit. Ntango olingi osali personnalite ya mutu, komilelaka mawa no okutani nango. Pululu asali yo mabe te, pululu ti akota mabele asali yo mabe te, awangani yo te, awangani bana te. Pourquoi monnaie de singe opesa pululu na suka wana opesa ye baiser na ye guitare? Quelque soit pululu aza mabe na ye mais minute oyo mutu a garder silence eza koko. Okangaki afanda kimia akenda toko dede te tozalaki na ndako ya manzanza tango tozalaki ko souffrir tango shiko tozolala na contenaire tango tozonsa shiko osali mabe ndeko mwasi osali mabe fandi na erreur na ye asali quelque soit ba journaliste baoya ba poser ba question micro ezaka munduki te pourquoi pourquoi bino na oloba na nga te moto akango te ke loba na te okoboya non mais awa asali ozo detailler pe tendresse Dibinga nalingi na repondre ye na likambo alobi ke mwana mwasi wana ke wana ayiba pululu mbongo azosala mama ntango tozwaka ba problème soki na ye ndeko moko aye assiste oseka bosani nyonso meme soki pululu tomonaki te bemission pululu adekoba solo wana akoma na pesi boye parce que moko boye nazalaka na Angola apesaka mbongo ayibaka non pululu aza kolobela yango te ça sert à rien pululu ake biso mosusu tobima toma koloba po moto atuni azali eza kitoko tokofinga ndeko mwasi po ndeko mwasi wana aza deja marie donc ndeko mwasi wana aza deja marie amarie osali personnalité na ye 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 te po asenga babien ya pululu po nakotala ye koko moto akokumisa po bana kofinga maboko na nga kotala bafie na baye balobi Pululu atiki ni bere ni eloko ni ni moto ni velo oyo bango bakoki. Entendre. Moi aujourd'hui je témoigne la gloire de Dieu. Merci Seigneur. Ayi tozongi na plateau na biso wana napesi so mbote na ngai balobi le grand journaliste ya internet balobi barezi baza bambote ebele esika ozali mpo aza deja wana sur le champ donc après oyo tosala so émission mosusu toyindisa kaka moto epela kaka epela yango kaka epela botunanga nini bana kini bana poto bana partout tolongwa nanu na likambo ya tobanda nanu likambo ya koko ma koko mwasi na biso veuve na biso oyo ya pululu atikeli biso mama ngai conseil na opeso kaka vandiskanga makolo vanda na se lela mobali na yo so moto aye na miko koloba no osu te parce que biso baoyo nyonso nzambe asunga nakoki monana toza na baprojet ya koya kotala bana na biso bana na biso ça veut dire bana oyo shiko atike na bana oyo ya yo mpe banyonso basali 10 toluka neti ngai nabaki soki nzambe apesi ngai makoki nakolongola ata moko nafutelaki minerval wana bana oloba ngo nalonga moko nafuteli minerval na mbongo na nga ma youtube soki ebwaki boye namonana na partir lelo akota na compte wana mpo nzambe soki ozoki koyede baveuve soki ozoki baofala en tout cas ezalaka eloko moko boye nayebi te so eza secret bénédiction monene donc euh, nani tomonaki mwalimu ndenge alobi. Ke yo olingi kosangisa bana te, sangisa bana mama. Moto akosunga yo na vie oyebi ye te, moto kaka te koboti oboti nde moto akosunga ta mosu. Mwana Nzambe apamboli bana oyo moko oboti te, me mwana ya mobali no apambwami koleka bango nyonso, baza makila moko, kokambola bango te. Tolongo wana tomoni lelo actualité mosusu, babimisi bafoto ya Armand ya Bolumbu. Vraiment eloko ekomi nini yango? Fin du monde toni, ekomi fin du monde. Ntango olosaka wana oyoka gout, ti bosaka oyoka gout, mais ozwi oyo kopublie moninga mpo na nini? Mpo na nini boye vraiment? Ngai nde naza na nango milieu du village, naza bino milieu du village. En tout cas au anglais oyo toza na motu aza awa na nini na nini ali naza na mposa aloba nzela. Nalobi ntango nyonso bonde osala oyokaki gout, koponi kopublie moninga, opublie moninga oyo aza père de famille, aza homme marié, eza kitoko te. En tout cas nga nayoki mpasi, nayoki mpasi moko, nayebi te soki bato nyonso bayoki mpasi wana. Nga nayoki, mais nakoyebisa ndeko na nga courage, courage na oyo ezolekelo na minute oyo, courage vraiment. Nzambe apesa yo makasi, Nzambe afortifie yo vraiment. Naza eloko ya koloba te à part Nzambe afortifie yo. Eloko mosusu nakopesa conseil na bandeko na nga, bovandisaka mpe biloko na bino kimia, kotelemisa moka lokwa minduki ya ka kaka tum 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 tum. Tovandisa biloko na biso kimia nanu, pardon, Totika kosala bongo. Soki moninga alingi yo, azobimisa mbongo ou soit azosala nini, eza te ke mpo aza lâche te. Moninga azobimisa mbongo, eza par amour, parce que bolingaka sa bolingo, basi nyonso ekoki kosalama na sa bolingo. Na sa bolingo nyonso ekoki kosalama, sauf eloko te. Soki moninga abengisi yo lelo na poto, soit bobalani, ye aza na mwa baavantage, adéclare yo ye, adéclare yo ye, yaya, mivandise kosala nini? Mivandisa esangi wana. Nazopesa conseil na motu nyonso, ezaka mpona ya mani te, nazopesa conseil mpona bato nyonso oyo. Napesi conseil na motu nyonso akotala nga, ezaka mpona Herman Kasumu te. Toyeba eloko nini eza kitoko te. Mobali moko bapesaka mbongo, mobali moko abengisi yo na poto, okóma kuna, ntango akomi kuna, yo komi komona no bana na miki wana, mobali anotiki, mobali anotiki, olingi nango mobali ana lisusu te. Tamie ava bengisa, oyebise: "Ah yaya, e papa e, nalingi na nga te, kobengisa nga te, mpo nakoso na ye kuna na kosala na nga bétise." Mpo na nini kozwa okende moninga abimisi mbongo na ye ya pasi, bandeko nde baza ntango abengisi bango te, abengisi yo oke mpo tokomi kuna mpoka oke obeteka désart? C'est pas bien, eza kitoko te. À part wana lisusu, toyeba eloko nini, place nini tozotya makolo na biso. Soki na vie ozosala likambo, bazoteya oyo ozoyoka te, Nzambe aza na bandenge ebele ako kobimisa makambo na frère Mike ye wana te exposé. Mpo nini kuzu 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 te? Nzambe ete zela ya kokuna poison poi vi nyonso ebimi libala. Baoyo nyonso nene ekomeli bango te, toteyama, teyamonu, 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 toteyama. Moninga asali yo bolamu, ozongisela ye bolamu. Ngai Minata nde bomona nga maboko pembe, likambo na moto te. Nazwaka mo eloko nanga mo na France, nabeta bino lisolo. Eloko wana o Aminata na kobenga yo, nayebisi: "Papa, lakisa kasi foto natala te elongi." Atindelanga foto, nayebisi bino wana asense na ye, donc correspondant. Donc nayebi te ndenge nakoloba na mobali abeti lufwila ti awa lokola tala mabina mboka na biso. Natali ngabi: "Aa, wana so abetisanga na poto, so nake kuna nakomona ya fashion, nakoluka na boya ye." Et puis so osali constant, mibali elingi mabe, baza makila makasi, bana bazwaka bango. Natali mobali mabe bongo, ah Nzambe alimbisanga, papa, tosololaka bien, mais vérité aza elongi mabe. Namoni ke ah, ekosimba te, natika na nga, nazwa bogar na nga ya pasi bongo, tozwi tolie, tozwi mpe te, tovandi na biso. Po gu na nga eza ye te, okolesanga mikungu te na moma naza mpoza misili. Comprend? Donc siko mpona asala papa na mabe te, mpona so nakende ka poto ma namoni bana na bambebo rose wana, nga nakima tata, nakobukana te, kobukana te. Mpo na nga nakima na nga, il faut olataka sapato oyo eza ya 43. Omoniki te, nalataka 43, nalataka 43. Eza te olataka 43 okoki ozwaka te, nalata ata 40, nakotiako mafuta eswanga kaka motema nanga, moto koyeba te, eswaka bato libanda bakoyeba te. Kitoko te, kitoko te. En tout cas, toyeba togarde babande, toyeba eloko nini tozosala. Soki moninga alingi yo lelo, biso babantu nde tomona yango grave. Fille moko batamisa biso ke nalingaka yo, yo omoni yango grave, mais na mindele eza nango na meme toza mwasi kolinga yo. Mais biso na Kinshasa, alingaka mobali bongo eye moto alela ngai, moto apanzanela ngai. Tobongisa etamboli na biso, eza kitoko te. Tobongisa etamboli. Et puis eloko nazoyoka, bozolobaki yo Suzi Bantu boye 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 bomo, moto akutana na poule na ngai ezotanga koma Suzi na ndenge mabe. Boli bolongwe na pululu, bokangi banzela pululu, boli bokanga so nzela Suzi. Mwa bandoki, Suzi ekosala tete, ayaka na mbongo transport na bino te, aka na mbongo na ye moko, ye na makolo na ye moko, aoluka mosala na ye oyo akomi lelo bongo, eza ye moko, bapropre fort na ye. S'il vous plaît, botika kosala eloko bongo, makambo wana kaka biso moko, bandeko na biso moko. Boza bokipa moninga, bobeti lisolo boye, boki bobeti lisolo boye tebe, bokutana na ngai, bokutana na ngai jour yango nde bokoyeba. Ovandi mpena o Suzi asali boye, mbata na kobeta yo, mbata mpena otika to kokotili sola Suzi, soki okaka boye eza kitoko te. Eloko bobenga Suzi, Suzi boye, Suzi boye, Suzi boye, boza na preuve te, eloko te, mais kolobaka bilobaloba na koma bato, bolingi kotika koma bato te. Yango bavile bino ezalaka bloqué. Suzi azopasola nzela bino, bino ezalaka bloqué. Mpo nini bolingi kaka bakoma baninga? So bolingaka bato nde bato nyonso balingaka bato, mais tobebana te, mais tobomana te, mais tobokana maladi te. En tout cas, ndeko na ngai Herman, napesi conseil moko ya bato nyonso, bato oyo bazaki aza na mwasi na poto, mais na monoko nasolobaki te nde naza na mwasi na poto boye, nazolinga kaka abengisa yango ebongo na kima. Totika oyo na mobali na poto abengisa yango bongo na kima, totika o bato mpe ya poto oyo nde naza awa, so nazi moto ya théâtre kaka na filme mpo na publie. Totika, totika, eza kitoko te. Totika kosalaka mabe nyonso tozosala, etika yango awa, tokufa na biso. Sikoyo à quoi ça sert tosala baninga mabe? C'est pas bien. Biso nyonso kote na biso tobongisa. Mobali na yo ozali na mbeto, olekisi na makambo nyonso, ozoki aloki kokopublier, asali yo nini? Eloko nyonga mabe asali yo? Peniel kutu babeti, azosenye, mais kosenye na bombi yango, alakisi bino kango batosa mike mike mike, abombi quand même. Malgré alobi bongo, ase Peniel abimisi nyonso, eza kitoko te. Totika, eza mabe. Amen. Soit fort, soit fort, soit eloko na sepeli na oza courageux. Bato ebeye bapublie bango, baleka na TV te, bas'excuse, basenga pardon. Mais toi au moins tu l'as fait, oleki na TV, osengi pardon. Et vraiment mama Brinel, comment na mwasi naka Brinel, Brinel, eh, comment mwasi nini? En tout cas, mama Brinel, pardon au nom ya baartiste nyonso. Vraiment toyebi ke le vin tiré, faut le boire. Vraiment limbisa, limbisa na soni nakoma bato nyonso ya théâtre, nga mpe naza parmi bato wana. Minata, en tout cas tosengi yo pardon, ata nakoma bana na biso oyo ozomema na maboko. Limbisa, limbisa, limbisa mpenza, limbisa babokilo na biso, basemeki na biso, bato nyonso. En tout cas bolimbisa Herman Kasongo. Herman Kasongo, su conseil mosusu na kopesa yo: dose masanga, dose makambo ya pasi. Soki omoni mwasi moko azobenga sona baavance, boyango. Nalobi to koza mobulu, mais napesi yo conseil mpo moto mosusu akoyebaka, akomona na nsima kwiti. Herman, so natindeli mwasi ya kosala bozoba, preuve ane ozalaki normal te, badrogue yo, bamelisi yo bavodka, basali oyo bakoka kosala yo, bazotindika yo. Herman, onga nayebi bakotindika ye te, bakotindika bongo te. Herman, onga nayebi azalaka brutal, aokende azwa bilamba nalata, ofia natindiki, abeti mbata. Herman, onga nayebi akozala bongo te. Tika alcool. Naza na grande sœur nanga propre, grande sœur nanga azalaki, soki ameli masanga, kokosimba kobeta mobali nde bambata na balabala. Mbala liboso, mibale, mbala nsima te, troisième fois mbala yebisi na tiki na boyi yo, azonga jide. Ti lelo grande sœur nanga amela masanga te. Masanga, alcool eza na bandenge nango etindelaka bato kosala makambo. Elelo omoni mama Brunel aza mama na biso, aza mwasi na biso. En tout cas mama, mama na biso, mama bana na biso, mama bana na biso, mama pardon, pardon mpena nakoma bato nyonso ya théâtre, tosengi pardon, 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 pardon. Wana tokomi na suka ya émission na biso. Napesi mbote na ngai na bato nyonso nalingaka, mbote na bato to nalingaka, bato tout sans exception. Wana namoni déjà mama, ma mama chérie, mama Hélène Manzila, napesi mbote ebele. Pegi Lelo Binda, napesi bambote ebele. Napesi ya Justin Nzengo, papa na Borega, bambote ebele. Napesi bato to balinganga bambote ebele. Lekechu, Baresi baza Barcelone, bacopine na ngai tout, napesi bango mafa de moi, napesi bango mbote ebele. Masusi, bantu baloba na bango, biso na yo kolesere nsima te tili fort. Napesi yo mbote ebele soki bao jalouse mwasi apembe soki okoti moto oyo etufaka bango. Napesi yo mbote ebele soki oza ma mama chérie. Napesi bandeko na nga tout ya théâtre mbote ebele. Mais oyo bozotika motema mabe te, 2020 ekoleka te, bokotikala na 2020, bokota 2021 te. Po motema mabe kaka, soki bokontinue na théâtre, bokokufa, bokokufa, po motema mabe eleki. Oyo aza motema mabe, 2020 akoleka ngo to akokoma 2021 te. Nzambe kaka nde naoba bozongisa video, aotika na 2020, aoleka 2021 te. Nakoma moninga esika moninga batuni yoka boni ye, ofongoli deja porte, bondi obeta masolo na ye, boke mosika te. Zala polele, lobi ntango okende, oyeba okende wapi, po à part vie otoa na vie mosusu. Kobukana te, mabe efutamaka kaka na mabe. Bapapa oyo babala bamama, en tout cas bokebaka. Mwasi ya libala, soki azovanda, atangisaka mai ya miso mpo na yo, ezalaka mabe. Okozwa mpe likambo moko bolondimi te. En tout cas bamibali oyo babala basi na bango, borespecte mibali basi na bino. Basi mpe babala mibali na bango, baza mibali na bango, borespecte mibali na bino. Napesi bino mbote na Sauveur TV. Bosabone, baj'aime na bino ekosala bien. Ya José de Londres, sida dilele, bambote ebele. Mama Bimika Beya, babi motema ya José de Londres, napesi mbote esika aza. Mama chéri, mama Fanny de moi, napesi mbote Fanny Masudi. Napesi mbote so na mama chéri, balobi mama Sifa Lokwa, Lokwa de moi, mokote bakisi cher, napesi mbote ebele esika oza. Napesi mbote na nga susu na mama chéri, babi Buka Augustine, Augustine Ngali, mwasi kitoko, napesi bambote esika ozali. Lipasa kotala nga te, eza chaîne na nga te, eza 2 heures du temps tiango kaka. Napesi mbote, napesi mbote na bato tu balingaka nga, bato tututututu, bambote, babisu, babisu, babisu. Je vous aime, bye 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 bye.